Na banzela na yo nyonso. 8 Mikolo nyonso tangaka mokanda ya mibeko oyo, kanisaka yango butu moi, mpo osalelaka yango oyo ekomama na kati, bongo makambo na yo nyonso ekotambola malamu, mpe okolonga yango. 9 Kobosana te, nalobi na yo, zala makasi mpe molende, kobanga te mpe kolenga te, mpo ngai Yawe Nzambe na yo nakozala na yo bisika nyonso okokende. Aleluya! Amen. Bien-aime, toyebi histoire ya Josue. Josue azalaki moninga ya Moïse. Josue azalaki mosali ya Moize. Josue aza oyo abandaki kolinga ayeba. Eza oyo abandaki kotambola ntango nyonso na Moize. Josue azalaki moko oyo azalaka na mposa akoka koyeba makomi na Nzambe to mosala na Nzambe. Toyebi Moïse, Nzambe atielaka ye Aaron pembeni, mais Aaron bible ezali koloba na biso ke batikilaki ye ebonga moko te. Aaron batikilaki ye ebonga te. Po ete Aaron pe azalaki na misala na ndenge na ye oyo abengamelaki Levitique to sacrificateur. Amen. Amen. Awa ezali liyebisi oyo Nzambe alobaki na Josue na sima ya liwa ya Moïse. Bien aime tozali na kati na eglise oyo. Eglise ezali yo na ngai. Eglise ezali ba banc te. Eglise eza podium te. Eglise eza micro te. Eglise eza ba sete te. Eglise eza ba mbunda te. Je pense roi David azali koloba na mokanda ya Psaume 150. Soki obandi yango na verset 1 ti na verset 5, Bible ezali koloba bo utiliser ba force na bino nyonso, botombola makembe, botombola bisanzi, botombola ba mbunda, botombola biloko nyonso wana, meme kitala batanga yango te, meme biloko mosusu oyo ba sente, o nini, na tango wana bien aime, na tango ya David ezalaka te. Malgre soki ezalaka ba utilisaka yango te mais lelo musique ekufa, lelo prière ekufa, lelo adoration na kati na eglise ekufa, eloko kaka tomemaka kaka louange na munoko, decoration na kati na eglise. Eglise wana soki etondaka eza esika malamu pona kosambela. Eglise wana soki balataka kitoko eza esika malamu ya kosambela. Bongo lobi okotika na nini? Lobi okotikela bana na yo nini? Awa Josue azalaki lokola mwana na nsima ya Moize. Azalaki lokola mwana na nsima ya Moize. Mpo moto oyo azalaka na tata na ye, moto oyo azalaka na mokonzi na ye, na nsima mokonzi azalaka mwana. Bien aime tozo mona bana ya ba musiciens ya mokili oyo bana na bango pe ba utilisaka ba manzanza pona ba beta mbunda ba pratique misala ya ba papa na bango biso pe ba chretiens bien aime komona te ke ba soraya ndenge bakimaka mbangu awa ba amose bakimaka mbangu awa amose soki ovandisi ye ateya yo liloba na nzambe amose aza moteyi pona nini akutami na kati na ndako na nzambe Alleluia. Amen. Po ete bana na biso baza na semence ya liloba na Nzambe. Amen. Mosala oyo ba parents bazali kosala, yango pe bana bakosala. Tomonaka bana na biso ata bazali kosakana, suka suka na yango basanganaka basala prière. Tango ozomona bana bazo ko s'aventurer, bazo ko pratiquer oyo biso ba parents tosalaka. Bible ezali koloba awa eza ye moko Nkolo azali ko encourager Josue. Amonaki peuple ya Israël. Amonaki bato ya Israël bazalaki ebele. Po ete ayebaki ke Moïse suka suka nango akotika ebonga. Nzambe asalaka makambo pamba te. Nionso Nzambe asalaka ezalaka malamu. Tozo mona tango Moïse akendaki kozwa dix commandements na mokanda ya Exode, Josue azalaki kaka sima sima ya Moïse. Esika nionso Moïse azalaki kotambola, toyebi te, peut-etre nguya na Nzambe ezalaki komema Josue, to pe solo ya kazaka ya Moïse to ya nzoto ya Moïse ebandaki kosala ke etambusa Josue na ba nzela Moïse abandaki kolanda. Aleluya! Lelo biso tolingi eglise fo ezala meke. Lelo biso tolingi eglise fo ezala bien decore, bien aime. Lelo biso tolingi eglise fo ezala ke na ntango outi eglise ozali komema lokito. Voilà, kuna vraiment louange ezalaka makasi. Kuna vraiment adoration evanda. Kuna vraiment. Donc tolobaka te ke na kati na eglise wana bato nde babongola mitema. Eloko tomemaka yango te. Tokendaka kaka bopambolama eh, bokopambolama. Awa prosperite mpe ezalaki eh, mais liboso batindi bango bokende. Na kati ya verset oyo, verbe eza na kati ya verset oyo eza verbe kokende. Bokende, bien aime, omoni mutu oyo akendaka eza mutu mpe asalaka. Mutu oyo akendaka eza mutu oyo akomaka. Mutu oyo akei te akokoma nulle part. Mutu oyo akei te, mutu oyo atelemi te, yango abandaki koloba ntango nyonso, Moïse, eza yo nde moto okomema ebonga. Haleluya. Amen. Bien aimé, Moïse devant mer Rouge. Moïse, Exode 14. Bible ezali koloba partie ya verset 19. Lipata na nkembo ezalaki liboso ya Moïse. Moïse azalaki na kati, likolo ya libanga bien-aimé. Na nsima Farao, liboso, haleluya, mwinda na Nzambe ezalaki kopela, mai mpe ezalaki. Bana Yisraele batali balobi, eh, tokende wapi? Bien-aimé, Soki Moïse azwaki ngolu, Nzambe apesaki ye vale mpo na utiliser mpo na buka mayi na katikati efongola ba nzela mibale, efongola ebale ya monene, ekomisa yango prince, esala ba mire na libanda, mais na mayi ya Jordan ezalaki ndenge wana te. Tango ekomaki na temps ya Josue, esengelaki, Hallelujah, fallait tabernacle eleka, bien aime. Mai ya Jordan ezalaki mai ya bololo, mais esengelaki miracle ya Nzambe esalama. Autilisaki Josue te azwa nzete, mpo Josue azalaki na nzete te. Moto azalaki na nzete ezalaki Moïse na Aaron. Soki botangi na Nombre 17, bokende kokuta mibeko nini Nzambe apesaki mpo na tabernacle. Alleluia. Amen. Josue ayebaka te, Josue andimaka te ke mokolo moko ndenge nalandaka Josue, ndenge nalandaka Moïse na nsima, ke ngai Josue nakozala mosali. Josue bazwaki mosala monene, bien aimé. Na ntango wana arke ya mibeko ntango ezali koleka, aleluya, na mokanda ya Josue 3, ntango arke ya mibeko ezali koleka, baisraelite fo bazala mosika. Nyonso wana ezalaki na souvenir ya Josue. Nzambe alobi ke telema, kende, zala molende, telema, kende, kobanga te. Telema kende kotala sima te. Telema kende kotala ba bayini na yo te. Telema kende, eza yo nde moto okokoma na direction ya Jericho. Alleluia. Amen. Makomi ezali koloba awa kaka na mokanda ya Josue 1 verset 3. Alobi ke ya solo mboka ngai nakopesa bino eza mboka ngai napesaka bakoko na bino. Nalakaka mboka oyo na bakoko na bino. Bien aime, Mboka na nkembo lelo soki tokokoma te ekozala malamu ata bana na biso bakoma. Alobi ke esika Josue okonyata na bana ya Israele ekosala nini? Ekopesamela yo. Bien aime, mboko ya Suisse epesamela biso. Ata ko toyoki ba Suisse bamati bakiti, bango na biso tokozala awa. Ata oyoki ba Suisse batelemi, bana na biso ata bazo ko etouffer bango na ba classe mpo na mayele, bien aime, mais bana na biso bako progresser kaka na bamboka oyo. Po ete Bible elobi, alobaki na Josue, ntango azali koloba na Josue, bien aime, elakisi ke alobaki mpe na bana ya Israël, po ete puissance wana epesamelaki Josue, epesamelaki bato bazalaki na Josue. Po ete Josue soki ale, bato azalaki na bango bakokolala nzala te. Alobi ke kaka awa na mboka oyo ya Swisi, esika bino makolo na bino enyata, esika pe kopesamela bino. Bana na biso bakosala, bana na biso bakosala na ba bureau, bana na biso bakobala, bana na biso bakobota, bana na biso bakotonga, bakosomba kaka awa na mboka ya Swisi. Alleluia. Amen. Alobi ke alakaka yango ba koko na bango. Lelo eza lisusu ba koko. Bakoko ya Josue te, eza bakoko sikoyo ya yo na nga. Bakoko na biso sikoyo balobi ke eh, bandako wana oyo batongaka, oyo elingaki ekota bakoko na biso, oyo biso tolingaki tokota, bandako wana ata biso tokoki te, ekokoma nango ya bana na biso. Aleluya, amen. Nzambe abandaki ko utiliser kaka ke zala molende, zala makasi, kende kotelema na nzela te, kende o progresser, kende osala mosala, kende obala, kende obota, kende koluka, kende kosala nyonso ekopesamela yo. Aleluya, amen. Bien-aime, na kati na lisanga ya Yesu Masiya esengeli tozala makasi mpe molende. Lelo nazalaki kolendisa ndeko moko, alobi na ngai ke koko, ngai nasambelaka mingi. Ngai nalobi kosambela eza na problème te, tangaka nde makomi, po kote kuna oza faible, otangaka makomi te. Nga nde eza bino batu basakanelaka na basali na nzambe okoti na kati internet to na eglise bazo teya yo matie seti makambo eza na matie seti yango te bazo teya yo me bazo teya yo makambo ezali na liki 18 haleluya mm. Oyo makambo eza na liki na liki liki 18 ekokani te na oyo ezali na matie seti. Mpo na nini otangaka biblia te? Moyen comprendre ke mateyi oyo eza na nzela to eza na nzela te eza te. Alobi na nga aza na temps ya kotanga bible te. Nga nabi tangaka bible, ozalaka na temps mingi vraiment na trame ntango ozokende mosala, na train ntango ozokende mosala. Bible ekoma nango na portable, totambolaka lisusu na bible ya monene te, bible ekoma nango na portable. Alobaki na Josue zala makasi. Tant que Josue azalaki makasi, bien aimé, bakalebi mpe bazalaki wana. Bakalebi oyo babandaki kosoutenir Josue wana, Moïse azalaka lisusu te, bien aimé. Moïse esi akenda na ngomba. Lelo basali na Nzambe bazali kosakanela evangile, bakomisi evangile commerce, bakomisi evangile ndako na bango ya kosakana. Toyebaka ngo ke Moïse akundama te, Aaron akundama te. Alleluia, amen. Moïse abandaki kosolola na Nzambe, moninga ya Nzambe, babengi aza na image ya Nzambe. Mais Moïse akota te. Moïse akota kana te. Nzambe alobi na Moïse ke mata kuna yo, mata, mata petit, mata. Moïse amati. Aaron ndenge moko, bien aimé, makomi azali koloba, aleluya, na mokanda ya Nombre, avant Aaron akende omata likolo, aleluya, alobi na ye Moïse, mema mwana ya Aron. Nayebi te soki mwana ngo Eleazar. Mema mwana ya Aron. Moïse, mema mwana ya Aron. Ntango Aron akoma, avant Aron amata na ngomba, yo nde moto okozwa kazaka ya Aron oyo eza ya pouvoir na nzoto na ye mpo na kolatisa yango mwana na ye. Elakisi ke le, aleluya, Aron malgré azalaki ndeko ya Moïse, me baka ekabwanaka spirituellement, bato bakomaka lisusu eloko moko te. Moïse azalaki image ya Nzambe, Moïse abandaki kosolola na Nzambe, mais au même temps nyonso abandaki kosolola na Moïse, abandaki koloba na Aron. Aron mpona asala interprète, po ete Moïse azalaki na ye baba. Moïse azalaki baba. Balobi te ko Moïse monoko na ye ebandaki kofungwama te, non. Eza na makambo ebandaki kozala. Nzambe alobi na Aron, Nzambe alobi nanu na Moïse, alekisi yango na Aron. Aron ntango akoya koloba na Moïse, Moïse asali action yango wana. Tomona miracle ebele esalamaka wana. Miso ya Josue, bien aimé, ezalaki komona. Alobi ke Josue, yo fo tambola malamu na bana Isalaele na mokili oyo, tambola malamu. Ebele tozali kosimba mokanda oyo, bien aimé, mokanda oyo eza mokanda nyonso te. Tozali kosimba mokanda na Nzambe, tozali kokenda koyiba na nkombo na Yesu. Lelo basali na Nzambe babongwana na bango, azali kotanga bible, azali kotambola na bibilia, bien aimé, kaka na kati ya makomi azali koyiba, azali kokosa na bibilia na ye na maboko. Ndakisa na Afrike, moto azotambola na wenze, asali kaka eloko wana po azwa eloko ya kolia, ake na ye koteya liloba na Nzambe te. Me awa balobaki te Josue kobanga te, Josue ezala na molende, Josue kobanga te. Makomi ezali koloba na biso, aleluya. Amen. Nazotanga Isaia 41 10. à 13. Alléluia. Amen. Jacob, ngai nakendaki kozwa yo mosika, peut-être yo na nga Nzambe alokota biso esika ya likolo. Bien-aimé, ngai na moko ntango namitalaka esika nauti, ntango namitalaka, ntango ntango mosusu ntango nazalaka na ndako, nafungoli makomi, nakoti na YouTube na kanale na ngai, nazolanda nazolanda makambo nasalaka, nalobaka, Nzambe, oyo eza kaka nga, alokumu ezonga na mboka na yo. Mpona nini, bien-aimé? Esengelaki nazala brisé, esengelaki nakweya na mabele, esengelaki napola, nakoma lokola nguba, nguba oyo ekoti na se ya mabele. Nguba na se ya mabele epolaka avant ebimisa fleur. Bien-aimé, mpona koma oyo nga naza lelo, oyo Nzambe alingi ngai nazala, esengelaki na ndima nyonso, esengelaki na ndima po ete Yesu babwakelaki ye soni, Yesu afingamaki, ye innocent mowei. Bien-aimé, mokanda oyo, soki olandi yango, okomela ebele. Alleluya. Amen. Mokanda oyo etindaka biso, mokanda oyo epesaka kimia. Alobi na ye, sikoyo nyonso esili mpo na yo. Ndenge nautaki kolobaki, esika yo koniata, esika yo koniata ekopesamela yo. Bien-aimé, nasote mpo nakóma na mokanda ya Josue te. Mokanda ya Josue te, soki otangi yango, okende komona, alleluya, Josue atindaki bato mibale, bakendaki espionnage Jeriko. Action ya liboso, Josue atindaki bato, bakendaki espion na Jeriko. Bato wana, nani akoyamba bango? Mwasi ya ndumba, mwasi wana ya ndumba, Rahabe. Bien-aimé, Rahab andimaki risque. Mais biso bachrétien ya lelo tolingi kondima risque te. Biso bachrétien ya lelo toza bato moko balambeli yo, batieli yo na mesa, soki osilisi kolia, basokolili yo basani. Basani oleli mpo kolongola te, baye kosoko kolongola basani, basokolili yo basani, babongisili yo table oyo olelaki, makambo na yo efandi. Mais Bible ezali koloba, Arahabe mokolo wana andimaki risque. Mokonzi ya mboka atelemi, atindi bato, atindi bato epai ya mwasi ya ndumba. Tala makambo ya kokamwa, mwasi ya ndumba, halleluya, akomaki mokolo wana motu ya risque po ete azalaki na libota ya mwana na Nzambe. Soki otangi Matthieu 1, okende kokuta Rahabe, okende kokuta Rute, okende kokuta Rute akotaki na makolo ya Boaze, okende kokuta Tamara oyo abimaki na bokilo na ye. Bien-aimé, halleluya, na mokanda ya Genèse 38, abimaki na bokilo na ye, asedekisaki. Bien-aimé, bazalaki na libota ya Jésus. Wana eza ndakisa mpona tocomprendre ke Yesu Masiya mpe azalaki na libota. Libota ya Yesu mpe esumukaki. Na kati ya libota ya Yesu, Rahabe azalaki mwasi ya ndumba, esengelaki ayamba baespion. Baespion wana ye ayambaki, basala ke bazongisa ye na nzela. Bien-aimé, abombaki bango na grenier. Ntango bazotuna ye, tomonaki bato balekaki awa, Arahaba wangani, alobi ke nonononono, bato wana si bakendaki na bango, toyebi te bakoti nzela nini. Alleluya. Amen. Yesu aza malamu. Amen. Yesu aza malamu, bien-aimé. Amen. Tika ke lisese oyo un jour ekomela mpe yo na nga. Nzambe apesa biso confiance. Nzambe alobaki, napesi bino mosala, bosala. Alobaki te ke Josue salela ngai, alobaki ke kamata ebonga ya Moïse. Bien-aimé, ntango azali koloba ebonga ya Moïse, alobi ke kamata église oyo mobimba. Josue amemaki église mobimba. Kuna na verset 7 na mokanda ya Josue, soki totangi, tokende komona ke mokano na Nzambe ekokaki. Josue alongaki, Josue alongaki. Tondima risque wana tanke bana na Nzambe. Totala bomoi na biso te, o ngai lelo kutu nakokoka te, nga ndenge naza boye, kutu nazongisi boye. Baraison ebele, bachrétien ya lelo, baraison, baraison ebele, bachrétien ya lelo. Chrétien azosala 3 heures du temps na kolamba pondu na fumbwa na cuisine. atanga kaka liloba na Nzambe kaka mpo na 2 minutes. Kani tight. Amen. Amen. Aza na ye na tight te. Kani tight vraiment. Kani tight. Verset 8 elobi ke tanga mokanda ya mibeko. Tanga mokanda ya mibeko mpe kanisaka yango mokolo na mokolo. Bien-aime, sekele ezali na liloba na Nzambe. Moto oyo atangaka liloba na Nzambe. Bien-aime, nga nazopesa bino témoignage. Naza na groupe nafungola na 9h. Groupe wana esalaka de lundi à samedi. Chaque jeudi tozali na cours biblique. Eza na moto moko ya ba mama, mama Nzambe apambola ye, ma Marie Kis esika azali na mboka Portugal, Nkolo apambola ye. Ye moto abandaki kopesa biso cours. Oyebi ke mokolo ya liboso kaka apesa biso cours mbala moko efongola nga motu. Lelo nga pe nakomopesa cours biblique. Incroyable mais vrai. Incroyable mais vrai. Ezalaka te ko soki nazwi Bible makanisi ekeyi ezongi non. Soki nazwi Bible nazwi nga pa na nga soki oye okokuta ba papier esika navandaka ta mosusu nalongoli nazongisi na mesa monene ta mosusu natie na se ya mesa ta mosusu natie na se ya mesa ya ordinateur nazalaka kaka na nini nanga na ndako na nga bespitex bayaka kuna bayebi ke ngai nakomaka ngai nalingaka kosambela nga boye mutu mutu soki aza ya sika ntango bazotinda ye mpa na nga bayebisaka ye deja ke kuna okende kokuta ye azokoma atangaka bible mingi nevere soki oke kuna kokuta ye na priere mpe ntango bayaka na nevere wana naza na garçon moko ayaka kaka nevere soki ayesa ayeba avandi wana te ntango na kosilisa amen amen nga pane nazoprofite mpe koteya bango liloba na nzambe nga nalobi bolinga bolinga te yesu aza mokonzi alleluya Amen. nzambe alola apambola biso conclusion na biso ezongi ke josue azalaki na verbe ya kokende. Yesu ntango azolendisa ye, ye mpe azotala bango bazalaki bazalaki na molongo e azalaki na molongo ntango Nzambe azoloba na Josue, Josue sikoyo azotala nsima alobi e bato nyonso nga moto nakomema bango epe azalaki mpe makasi na bitumba. Nzambe alola pambola biso. Nazobondela mpo na liloba na Nzambe. Amen. Yawe Nzambe na bomoi mozalisi ya ntango nyonso papa ya bana ebele nkolo kumbama papa na mapasa napesa kombo nini nkolo nabengo na kombo nini mosantu ya Israele akumbama sanjola manetola ozali Nzambe likolo na banzambe papa soki Josue azwaki ebonga ya Moïse nga nakozwa ebonga ya nani Bandeko na nga bavandi bakozwa ebonga ya nani? Tika ke liloba oyo Nzambe ekota na mikuwa pe na misisa. Nzambe biso ba mikuwa ya kokauka toa na posa tozwa kimia, toa na posa tozwa bomoi, toa na posa totambola na nzela na yo. Nkolo soki tolingaka kotosa yo te papa, na kanda na yo olingaki oboma Moïse. Mais biso toyebaka kaka Moïse azalaki libertaire, sa tata ya basango. Yesu Masiya Nkolo na kokamwa mais kanda na yo ezalaki pona oboma Moïse Eternel mais mawa na yo elataki Moïse papa na nzela ya mwasi na ye Sephora puete Nzambe ya bomoi Moïse akoma esente Yahweh peut-etre obangisaki Moïse Nzambe na bomoi puete destination ya Moïse ezalaki pona kufa na nzela te mais destination ya Moïse ezalaki akoma devant Pharaon Papa, soki opesaki Moïse nzete mpo na kofongola mai, mais epai ya Josue Eternel, ezalaki lolenge moko te. Osalaki miracle na yo. Mai ya Jordan oyo ezalaki bololo Nzambe, okomisaki yango sukali, Papa, mpo na bana ya Israël, mpo na tabernacle na yo Jesus, eyeba koleka na katikati ya mai. L'Eternel, oza Nzambe likolo na nyonso. Tika te liloba biso toyoki na ntango oyo. Nzambe likolo na kokamwa. Ebandeli ya culte ezalaki na maboko na mpe suka mpe ya culte l'Eternel esimbami na maboko na lokumu na pesa epai na yo. Pambola ndeko na nga moko na moko oyo akutami kati na esika wana oyo akutami te na nkombo na Yesu Masiya. Amen. Amen. Nzambe alola.